Edino, yoza fin, mutaleki wazate, oza suka, libulu zanga suka, mokako soa, kende, donc yoleki, fin. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, bandeko, nous avons un plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Brother TV écoute na satellite. Donc, ils ont na Congo Mubimba sur réseau TNT. Donc, mutu nyonso aza na télévision na TNT, décoder à TNT. Bolanda de Boss Brother TV. Mais bon di melanga te, ba Saint Thomas, collègue nanga bodo, yemo a PC la siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. Mbote mingi na ba landino so ya panda sango Congo, autrement dit panda sango bilili. Lelo boyebi kaka tana banda masolo nanga na pesa kambote na mwa bato moko boye oyo basunga ka edilo image o basunga panda sango Congo bato lokola ba Igor balu simple mais bon bato lokola ba Patrick Emoloavengi Global PM Service ba Claude Luke ba koino na kata Suisse vraiment ba basunga ka mingi panda sango Congo bango wana ndi sans oublier Jeannette Malangi ici c'est Paris et M comme Swahili aussi vraiment yokut na ko bosa na ote wana bureau. Merci Balandino so oyo bokolanda biso na moment oyo juste nazana moi nouvelle à muke moi message à muke ya ko passer na bainyo so o balingaka site na bino panda sango Congo nouvelle wana so concerné bien na biso acha mo voto na uti kolanda émission moko auti ko sala il y a même pas une heure de temps na moni yango vraiment et pesi moi pas si pe mawa comment va acha mo voto a kota guerre na Tutu Kaluji oyo azalaki musicien oyo VH ayamba pe na kata mouvement mais lelo na moni ke VH aza ko s'adresser na ye mingi et puis a ABC penda fois senga pardon senga bolimbisi na ebiti Tutu Kaluji osalaki vena biso acha mo voto nini osamuta liboso oyo acha mo voto a s'adresser na yo méchamment comme ça vraiment nanga moko nazalaki étonné comment koyoka komona acha mo voto akoloba na Tutu Kaluji vraiment Tutu Kaluji luka vie na yo bo solola luka vie na yo bo bongisa a gardaki silence siko ekomaki na moment aloba yango aleki na émission pa ya confrère nanga te di mola po solola li solo na yo vraiment Tutu Kaluji luka vie na yo acha mo voto bo utine musika bo utine na wenge musika penza luka yebo solo la po via ça na méchant danger na ndenge mukede po to moni méchant oyo azolo bango na émission abombi yango te alobi ko akoyi koloba nyonso s'est passé parce que ser na biso asele ko tika biso neli bomei boyebi bino moko alors Tutu Kaluji luka vie na yo acha mo voto bo solo la po bo sisa makambango parce que ndenge lobaki na vie pas examiner kiango amona kiango neti ozo memie mabe alobi yango wana juste onga nazo koloba kaka pona faire comprendre yo que makambo via lobaki via sipelité via lobi ko manquer respecter yo ko lobana été donc cela veut dire Tutu Kaluji oza artiste et musicien bo passer ba moment ebelé VH a soutenir mouvement abondela mouvement ndenge moko lobby vraiment lukai osenga pardon donc lukai bo solola bobo mamoto makambo eleka na ndenge ya yaya na leki na ye vraiment mingi olobeza kite ici senenga na informer bino kaka moi analyse nga na sali pona ko solola sina ndeko Tutu Kaluji parce que wana za vient na biso ve soka leli soka lobby ce qui vraiment sentaki qu'il a blessé quelque part yango to za la rappel na ba façon ko lobela to za kala ba façon ko lobela ba ene na biso to linga raté ke po boye to to memango so lo ka to komba masa te to komba masa to ba masa te na ba vie na biso ba masa ba vie ba ka ba vie na biso mais na mouvement de tambula et senga to za ba masa mais to za rappel na ba limite ya ko lobela vie
VIP zappé na limite au leki poto kende bien. Aux poto quand on dit ici c'est Paris, on ne parie jamais à Paris comme le ballon rifien malenga Parigo. Donc yango mona poto tambola ndingwana. So koika na mboko yo. Okomika mona poto wa, okomi pe tetu parce que au réveil poto tambola ndingwana. So ka so koika na kata Paris, makambo to sil nango. Qui impolite se bandi. Oh biso kutoki na via boye bandi. Oh biso kutoza ko lia tongo poko midi e bandi. Donc tout est bandakawa. Égalité, fraternité, na liberté de baloba. Donc yango vraiment tout y bako vivre na mboka poto po tout me mabe avina biso musika. Ba rando za na tinati conseil juste nga na ko senga na bande ko nyonso kaka tutu kalu du mais tutu kalu du loka affaire ngo concerné yo. Mon avis na yo acha mon voto, asa vie a wengi. Mon aïe sola comme ça bo c'est le fait. Merci ba nyonso oyo bolinga ka dino image. Vraiment les lots sont apparaître pour na savoir nos nouvelles yo bozongo pe na motema mabete ils a juste analyse biso za poto pe ça conseil tu vas poto pe ça monte de meto pe ça conseil nga selon analyse na nga na sali za bongo tutu kalo ji luka vient na yo bo solo la makambo sila nango parce que via lo bien on la télévision alo bien on na internet nga pe na landi le message on internet comme ça makambo sila nango merci Oasis Beauté Naturelle. Merci MK Moussoili, merci Étoile d'amour top modèle des médias, 5 étoiles de love, merci le véritable Gisèle Eumba Diamant Noir, merci Epimi Samou, merci Baïnion so obo soutenaka edino image o penza bolingara musala edino image kende liboso ba lion de la presse nyon son appel sur mambo de presse bozali et maman la biso béni aussi na pese mambo de presse bozali vraiment toujours connecté branché na pendant ça Congo so bomoni ba image pendant ça Congo faut partager yango parce que a ande musala a monter mamala mo tondande a biso mabete merci vraiment check edino yoza fin mutaliki wazate oza suka libulu zanga suka mokako swa kende donc yo leki fin